Mbote napesi bino mbote bisika bozwami basi ya mayele bafemme capable kandenge na obenga bino bafemme capable basi oyo balingaka koyekola lokola ngai basi oyo balingaka koyoka balingaka koprete litoi lokola ngai moko napesi bino mbote partout oyo bozwami kati pe libanda ya mboka napesi bino mbote bisika bozwami napesi famille nanga mbote famille Mukenzi napesi bino ba gros bisous partout oyo bozali maman nanga Alphonsine Chela papa nanga napesi yo mbote ba grande sœur nanga ba grande sœur chérie nanga ba motivatrice nanga napesi bino mbote Sylvie Mukenzi la maman de 5 maman Paradis la maman de Betzalel Laurette Mukenzi, la maman de garçon, ma petite sœur chérie, Enis Mukenzi. Sans oublier Nia Mukenzi, la maman de Roxane. Napesi bino mbote partout au bozwami. Fois passé tout cela qui li solo ya botandi mbetu na biso. Ndenge nini tokoki otanda mbetu. Ezaka te otanda mbetu na yo na badra. Ya Gucci, Versace, Coco Chanel, bilo nyonso wana obiso nyonso toyebi. Mais tolobele likambo ya selon ba moyen na yo okoki otandaka mbetu te po moninga atanda na Coco Chanel otanda mbetu ndenge moko na ye non bongo te excusez okoki otandaka mbetu bongo te lokola moninga atandi na Coco Chanel yo pe otanda mais sans quoi ozana na bongo te tolobele bongo te tolobela ki selon ba moyen ya mutu nyonso o mutu amonani nango adressé mbetu na ye très propre à lycée yango kitoko po epesaka pe appétit ya kolala mobali mosu azalaki na posa olala te ntango amoni oka odresse mbetu no kitoko bongo ata azali na place okende akoanule yango sikoyo tolobi tozaka na kati ya chambre propriété ka na kati ya chambre na yo ka na kati ya chambre tobimi no na salon te tozaka wana eza na bato misu baza na babolembu moko boye bolembu ye libanda kandi aza propre libanda tonto oloba libanda toza na libanda na balabala te toza na kati ya ndako na ye salon na ye kandi eza propre mais so okoti na chambre okokotia zolo te sola humidité bon la plupart ya bato peut-être ekoki ko arriver to ozwi ndako moko eza na fenêtre te mais au moins ezaka na mwa biloko moko boye baclosera te vraiment eza na mwa biloko moko betikaka mwa espace ya mopepe kota na ntongo nanu ntango tolamukaka no na ntongo eloko ya liboso yosala na kati ya chambre eza kofungola fenêtre soki ozala na 2 fenêtre ou moko eza nanu kofungola fenêtre aération ekota nanu mopepe oyo bolalaki na kati yo na papa mopepe wana ya butu molunge nyonso wana borespire pendant soki 6 heures du temps nyonso wana nde eloko etindaka tofungola fenêtre po ebima mopepe naturel ekota e aéré chambre na yo mais eza na mutu mosusu ovanda wana na kati avandi wana ndenge balala na butu molunge wana nyonso atiki yango abimi na ye ki osala makambo ni mosusu abimi na ye akoti na ye na baoccupation mosusu tandis que kuna na base eza nanu arrange te bato misu ba se poser ba question oui il faut to se poser ba question biso nyonso moi ça libala jeune fille na kati ndaka ba parents jeune fiancée ozo préparer libala nao biso nyonso toza appeler yo kala makamba chambre na yo tango olamuka na na tongo chambre na yo wana na benga ngo base eza na chambre na yo ko dresser mbetu na oka ndenge tolobaki fois passé c'est ya mbetu eza bato be ba négliger sa mbetu pour nini emonana te e compter pe ezaka pe na ba point nango ba maman eloko pe to négliger yango wana se ya mbetu eza bato mosusu liba ya mbetu neza condamné po akomba na se ya mbetu na il faut bouger mbetu toi ça tient ngo boye ou soit azongisi ngo mpanzi il faut alekisa komba eza pe na bato misusu espace na se ya mbetu eza yango polelo kokota brosse na yo obimisi na ba salité mais eza bato misusu akombika ke sika oyo ye amoni eza na espace non eza bato misusu peut-être temps ezo permettre te mais au moins chaque samedi nga na yebi muto asalaka ngo chaque samedi asalaka salongo na ye na chambre mobimba abimisi biloko nyonso atomboli mbetu na ye abongisi chambre ne nyonso abongisi yango atie yango odeur a bien
et quoi attirer pe mobile na yo. Et ça, tu me souviens que le libanda pour rien. Et ça, yo maman, aux en stratégie. Aux en stratégie, te ya ko benga mobile na yo. Acha mutu na elikola mbeto. Et ayo kapé sur la bien. Et le quoi na tout ça na ngote ça ka drama no lala na butu kiu ka bongo tani bongo. Bon ils a bien te mobile roya na été. Aroya te tozo lo ba mibali ba otia ba ba kisi libanda ta kisi morote ba otia ba libanda. Yo ndo za stratégie te. Stratégie wana zayote. Et si kochaka ba sapatu na yo, désordre na ba sapatu, ba ballerine na yo, na ba chaussure, na ma papa na yo ya talon ku obua kaka esika moko koma so lingo bima, o bandi ko fuyo nyoso zo bima kana désordre wana nyoso zo bulunga na kaka wana. Et ça en ordre, te pour la nini, tozo zwa moyen ya kotanda ngo na stratégie te. O koza ape na porte chaussure te. O koza ape na libaya o babeta babeti na mur po ocha papa nao to ba sapatu nao okozala te okotanda okokreele yango peka na se wana oto chana muteke ofoza kana mbongo po sala makambana eloko te ba mama abiso akala babanda ochana mute bayeba kutu porter chaussure te bayeba ki biloko nyonso wana ba étagère ma papa bayeba sapatu bayeba ki onte babanda otanda na se o dresser ma papa na yo o dresser yango awa na biki na tshaka ma papa nanga awa na biki ya ba ballerine nanga awa eza na biki ya ba chaussure nanga ya talon tango oluko bima peut-être OK musala ou soit OK église ou soit sorti OK peut-être bimi ozana luka kutu mingi te po biki place na simbi ata na molili place na simbi eza place na sa na tshaka ba ballerine esika na simbi na tshaka ba talon esika na tshaka awa na tshaka ma papa mais à moi si mususu okota chambre na ye talon epai ballerine epai ba chaussure na ye epai bongo eza malamu te mobali okota tango so aye atiki ka mbongo azongi na ye abengi ne ba camarade na ye to yebi yango très bien après to ke ko fuka man église nzambe mobali na ngai azui mwasi libanda mobali na nga te mama de nature mobali nyonso azaka na ye infidèle eza nango te na bakara mobali so okutana mobali na waza tellement fidèle mobali de nature azaka infidèle biso moko nde tokomisa bango ba infidèle ake otala libanda yo kanisi libanda bon moi si bazwaki kawa libanda avant okota na ndako ozalaki libanda ndenge babanda osepela na o mama libanda okoti na ndako basepela no pe ka bongo eza te ke basepela no libanda ndenge mususu okoti na ndako komi ndenge mususu te moi si mususu esali 2 ans akomi oza ba coup de fil à bambanda akomi oza ba coup de fil à bambanda po anini mobali o se retrouver te mama bongi sa chambre na yo chambre eza base na biso avant to bima libanda chambre eza base nga benga rango base kuna nde makambo elekaka jeune fiancée bongi sa chambre na yo bongi sa se ya mbetu kombola yango très très bien mobali peut-être o monelo libanda ayebi ke bon monelo libanda mais tango bokoma na ye po mibala sérieux bazali o alingi peut-être na ba aventure bokomi pe na ki sérieux atio pe na kati ya ndako peut-être banda omonela yo na ba restaurant na bisike belé obino bokutanaki abanda omono propre mobali muso alinga oka po na propriété solono ya bien ozo lumba sola kitoko mobali ana zaki attiré par ton odeur et bokomi na ndako na kati ya chambre na yo elenge ana koma ki azaki nango libanda ntango ozo tiele mwa elamba ozo tiele mwa boya omona ngo susu te mama kati libanda ezala ndenge mona kati wana na olobela en particulier te même wana na olobela mutu nyonso nazo lobela mutu nyonso mwasi ya libala jeune fiancée jeune fille na kati ya ndaka ba parents donc na olobela biso nyonso na se basé na moko mama bongisa chambre na yo bongisa chambre na yo kuna eza base kuna eza source se ya mbetu na yo kombola bimisi eza na bato misusu ti lelo batiaka kaka mapapa na se ya mbetu te na se mapapa evanda na se ya mbetu te mapapa evanda ya libanda
pour salité peut-être parce que chambre mousse na yo likola libaya et kitisa wana eza naturel et kitisa toujours poussière oyeba te poussière wana euta wapi et puis poussière wana sko nyonso wana ezokwea likola ba chaussure na se ya mbeto ndengo tchaki ba sapatu mapapa biloko nyonso ba ballerine na ndengo tchaki wana se ya mbeto poussière nyonso ezokwea ezozwa likola ba sapatu sapato evanda na se ya mbeto te sapato evanda libanda po ezwa pe mopepe na se ya mbeto wana humidité wana ebebisa pe basapato neti bacuire esala yango bafissure nyonso wana kaka toza na kati ya école na biso. Bosabonner massivement, aimer ba vidéo makasi, aimer vraiment et que ça la biso bien. Tobimi nan te tozaka na kati ya chambre. Na kati ka ya chambre. Comment est-ce que koki ko entretenir chambre na yo? Tozaka wana tobimi te. Mwasi mususu eza kolamuka na yemba moko kokende libanda abandi na basani abandi na kobongisa ndaku atiki kuna nanu désordre tolobelaki yango dimanche na tongo nanu ntango ozolamuka elora liboso ka ndenge déjà tolobaki yango fois passé mais lelo tosala juste cas synthèse esili otandi mbeto na yo bongisi ba oreiller na yo nyonso eza déjà en ordre pour peut-être mobali akoki ozonga peut-être abosana ki eloko tango ya akutika biloko atikaki ba 7h wana tango abimaki appétit ozala te ezaka nango kisi te ezaka nde manque à stratégie nde toza nango te stratégie oyo olobi ke mwasi ana libanda kanga mobali nanga te yo ndo okoki okanga ye te na mayele na yo mwasi okoki okanga ye te yango baki okangelo ye libanda. En tout cas totika na bizaleli wana en tout cas nga vraiment nazo apprécier yango te bizaleli wana ke olamuki mbala moko bimi chambre désordre base na yo etikali salité mama bongisa po oza na mobali na yo na kati ya ndako jeune fiancé bongisa po lobi okokende libala na yo jeune fille bongisa po lobi okolinga mobali bobandamba mona libala te bobandi na kisheri lobi ya fiancé lobi abali yo en couple on a position nini so epa na bino moko ozokoka koremplir batâche na yo mwa mwasi te jeune maman yo moto ozovivre na mobali na yo na ndako femme mariée ozovivre na mobali na yo na ndako. Comment est-ce que chambre na ou entretenir yango? Moi solo wana mo parfait ya ndaku. Pour parfait otochara ya ndaku. Yango wana kande tochara pe na chambre. Parfait za moins cher. O lo bakake o koti ndaku chambre mususu ozo envier yango pour rien. Ils a bilo mikie. O peut-être muninga mwasi amonaki asali yango. Eza ba manque ya ba stratégie. To linga koyoka. Eza kate ya loba bongo lingo mi laksani te. O ayebi ayaka to partager neti ngala linga koyoka mingi na pesa matoi nanga pona koyoka et puis o na yoka ka ya mabe na tsaka de côté ya malamu na pratikaka muta yebi koleka mutu nyonso azate biso nyonso to se compléter selon l'expérience ya muninga neti ngala linga koyoka mingi na linga koyoka pe mikolo. Donc c'est ça quoi. Opakoli moi chambre na moi solo a bien tango pozo yamba mobali azokota azoyoka mopepa bien ezoyamba ye ayoka humidité te soko fungola ba fenêtre na tongo te mopepe ekota te mopepe naturel il faut ekota nani mopepe o nzamba sala mopepe o toyoka mopepe ya split te ya ventilateur te mopepa nzambe soki ekoti non na chambre parce que nebi ndako nyonso batonga yango na fenêtre na tongo fungoli no ba fenêtre na mu pepe koti o arranger ba biloko na yo o tie nyonso en ordre ezate to moni elamba na o ekomi na bilamba papa ye na bilamba na yo bongo te
moi sina mobali bosé loko moko mais côté propriété mutu na mutu azana biloko na ye au garde-robe peut-être valise ya mwasi ou peut-être sika mobali nanga tia biloko na ye faut pas baya okuta bilamba mwasi sangani na mobali bongo zo sa propriété bongo zo sa propriété mama toza ndako wa chambre na salon yeba ko encadrer chambre na weza toujours kitoko et puis ça toujours image à bien. Et puis ça toujours solo bien, surtout solo. Solo wana et puis je dis solo wana ya kitoko wana. Tant mobile okuta solo bien na chambre. OK libanda te. OK libanda oluka nini. Moi sinanga sia ya mbinga bien, moi sinanga sia tie solo bien, moi sinanga sia bongisi chambre. OK makutu makeli la bana na salon. Akokanga mande na kata chambre azeli air na et puis a continuer ba course na ye. Ba mama to bongisa mama côté wana en tout cas to bongisa ba faille eleki mingi to bongisa vraiment mibali ba okima tendengeni mibali ba okima tendengeni yo mama ozui caleçon osukoli osukoli otiki caleçon ka wana bisiko sukola ki ya mai otiki on a bilamba e bote sali humidité ti 20h 21h bolingi botanda na bosana ki yango te nakeka kotanda wana koseka ya soni mobali asa découvrir yo que tu es sale mobali asa découvrir yo que tu as salité peut-être avant dit non ka maman bana déjà to boti bon to sani ça retardé atoza bango 5 tango remarquer que za moi erreur wana maman l'amour kamba moko telema retard ezalaka te na koyekola to yekola tina kimukolo tina ba 60 ans to yekola kaka elengero yekola wana ndenga na zala elengero yoka wana ndenga na zala na yoka plus mikolo donc photo bongisa en tout cas photo bongisa ba erreur ezebele koti na bandako na biso na ba mabala na bisika nyonso tozokende ezaka ko envier mutu te okoki envier mutu ebi ndenge ya salité yo na moi mukie na wana uzo gagner na moi mukie na sala ordre na chambre na yo na moi mukie peut-être papa zo pesa na moi mukie zo gagner na wenze na yo bongisa chambre na yo otandi yango très bien tuka na pesi mbote Bobette Mbalou depuis Kisangani ma motivatrice na pesi mbote la femme du patron na pesi mbote mingi bongisaka chambre na yo maman bongisaka surtout wana mobali ozana petit okende libanda te akokende te okana ngai je crois bien nganange koki yo sa makambo pona lelo to suki ni awa Abonnez massivement Deborah TV officiel awa ka makambo awa ka masola ya bomwasi Abonnez massivement nalingi bino mingi ba gros bisous bye.